Alors, toi, c'est bon, awa eza 1200 mpona nini? Serge, nani ye moko atikaki bazekaka bakabelaki ekosala ngo rapide parce baklie baza déjà eloko moza manene boye te. Bato bazozela libanda bamona biso ndeni combien totekaka bataba na Victoire. Pourquoi bayaka chez papa? Mais faut ozala mpe rapide rapide. Serge, servi bato ya mosusu, klesa bango mosusu ezoya botumba ngo, tumbaka, sala noki noki. Et puis taba wana, taba wana, taba wana, il faut okate déjà. Oyo wana wana, faut okate oyo pene wana, faut okate ya déjà. Sala boye, faut okate sisi kwa bozwi wana botie. Ah, d'accord. Faut sango noki noki kaka mandefu mandefu, bato bayamona biso so ndenge. Eza mobesu, tosala yango bongo 600 francs. Eza bien, mosusu bien, mama. Wapi ye mami? Oyo bien. Oyo eza bato ya fraîche, euti mbala moko, fraîche, euti mbala moko. Nasalaka moto parce que fraîche. Bamosala bino, fo osala nga nakoma kosala mo obongisaka moto ti. Nyonso totumbela bango nyonso mpo balobi bazwa. Tumbango nyonso, kati yango, tumbango nyonso. Nga lingi bato baza ebele, bakoya kolia awa. Bino baza comprendre te, bato nanga bakoya ebele, akosala yango, apesapesa papier yango esi eselanga mosi nasola bato libanda. Mbonge oza wana, ovi abebisaki, ovi asali bo lere yango oyo moto na moto apesa likanisi. Boli, il faut ayeba aza mwasi ya libala, babalaki ye kobala. Tozwa yo makangu te, grand frère abalaki yo na mbongo, batie oyo, baboti bana oyo. Mais lelo oyo makambo ya grand frère na biso nani esili te, tokundi vieux kala te, tozo se préparer tolandela makambo ya vieux mosusu ekwei, mwana mosusu aye kokufa. Liwa Nicole, biso batata toyebi yango te, biso toyebi liwa Nicole te. Liwa Nicole, il faut eyebana. Soki totikaki makambo ya vieux, mais makambo ya Nicole tozotelemela yango. Ya Nicole, il faut eyebana nzela. Biso mpe bamama mpe toyebi mpe liwa Nicole te. Wana bino bozoloba, ngai mpe naza awa na mwana tsuka azali yeyo, aza mwasi mpe. Donc aza bino boza Po biso mpe toza mpe na bandeko ya mibali. Okipe nanu bakolobela te, biso tika te, nanu oyo eza yaya mwana aloba. moke. Nalobi eh. Donc ati yoka boz bino mutu boza Eh, po mokolo. ndenge bozoloba wana, bozoloba bien te. Eh, bocompliquer Totikili bango. bino bomengo. Bon, mwana- Bokosepela te. Okofanda noni ete. Maladi nini na malongo? Mwana abeli mbala moko, mokolo moko, maladi eyebani te, mwana akufi. Yo Toloba Bibiane, te. Yo Bibiane, yo koloba nini? Nakoloba eloko moko te. Liwa ya Nicole, ni na biso ni na bino. Oh, Ni na bino. Tika. Nasepela nini Biso yo sepeli. Ngai nde mwana wana aza mwana ngai te, pasi ya na ngai eza ya ngai te. Ekoyebana, biso na bino tokotalana. Ça va. Tika bango bana. Après courage oyo bozozwa, bozolobela mpe nayebi te soki kindoki moko boye ezokolangusa bino, soki mpe eloko nini. Mwana wana, ngai nazoloba na grande sœur na yo lokola avandi awa, bolingo ye wana, biso towelaki eloko moko na ndako oyo te. Eloko nini biso tozwaki awa? Totika biloko ya ndako mpona bana wana. Etikala. Moko te azwi biloko Tokoki ya ndako. koperdre bana te likolo na Biloko moko ete ndako ebima oyo ekenda. Mais siko bana bazalaki complet, mwana moko aza te. Bana baza complet te. Eza Nzambe moto apesaka, Nzambe mpe moto akamata. Liwa eza Nzambe, eza ya bato mokili te. Yo kuta nini kota vono ta moke te. Kasi po aza Yeba mwana kota na moke. nsima na na kopupulo nsima loboko Po aza kekwea. mwana moke, aza ignorant neti bino te, yango wana kopupola ye. Yoka, toza na baproblème na bamwa bapigeon te, na bahirondelle. Likambo te, toza Ah, bapigeon na problème ya bahirondelle. Ya bamabata na basoso awa, toza na libata face à face na libata. Alobela biso makambo oyo toza nango. Nani yango sikoyo akomi libata? Yaya yanga akomi libata. Aza libata ko? Wana kasi aza ngai. Te yaya, c'est trop basemeki na yo. Mpo na nini boye ko? Nalobi ya semeki Mike. Boyaki awa bitumba oyo boyaki nde mpo na koloba makambo. Nana bondisi yo. Mais kasi ba menace oyo bino bokomi kosala. Oyo Yo abandi mpe menace lisusu makambo ezali awa donc obimi na yo. Otindaki ye na banzela na yo. Obimi na yo. Tala. Donc faut banga mpe yaya na ngai Augustine. Ajoue na bino te. Ezali te ke po Okopekisa lelo leki ndenge azoloba te. nakomi boye il faut na yo mpe te oloba. na tuna yo kopekisa na oleki nde tokoba topekisa Augustine pekisa opekisa leki na yo te. Tozaka be misato nde toza. Alors ta grand frère, décision molai te, problème na biso toza Sikoyo bolingi nini? tozotambola. Pesa biso position, position eza moko. Position ya nini? Tozotambola. Tozotambola. Biso tokotaka ndako ya nganga te. Tozotambola, toyeba nzela Okoyeba. oyo mwana na biso akei na yaya tokipaki te, mais na mwana na biso Oyo tokotika vidi te, tokotambola to banzela nini. Ngai Ok. nayebi nzela tokokende. Nga mutu natekali chef de famille. Voilà. Nayebi kotia na nga coin te. Mpo biso tokɔtaka yango te, mpo tozala bandeko mibali te, yango fo bomonela biso, bokomonela mpe biso te. Bibiane, Bokomonela kanga biso te. monoko na yo, Augustine, Bibiane. osanga eloko moko te. Eh. Osanga ngai okosala ngai eloko moko te. Ozosaka na ngai. Nayebisi yo. Okopekisa leki na yo. Maleki. Te, c'est trop, batata mwasi na bino mpe balekisi. Tisili. Mais papa leki, bato bango kosambela vraiment. Idée bozozwaka okende ndako ya nganga. Mpona Oza na babia mwana yango moke. okendeni. Oza miso eza na ozeyo, ozoyeba eloko te, oyo ezoyeka liboso na ozoyeba te, oza miso ya bapete. Soki okanaka biloko yango te, bolingi na Tolobi yango wana oyo oyo grand frère akangi, tozotambola na bino, toyeba Boyebisanga nzela wana. vraiment bolingi nini? Eloko tolingi yango oyo, mpo mbala ebele nga na grand frère tochange baeglise, tochange baeglise boni biso tozwa résultat. Biso tozotambola, tokoluka bakolo, bato ya mayele, motu moko ya mayele oyo akolobela biso makambo oyo. Ok. Akotala parce que epai na bino boluki solution te. Soki biso toluki solution te, biso sikoyo totelemi, tokozwa moto ya mayele, motu wana nde ye moto akokatela biso likambo. Voilà. Oseki mpo ezotouche yo te. Semeki Mike, Mike nayebi yo bien. Nayebi yo bien bamanœuvre nyonso oyo ozosalasala. Hein? Mais ngai napekisi bino eloko moko te. Soki omoni ke biloko ya ndako lokola yaya na bino atika yango ekenga na kovamela yango, bozwa bokambola. Bazwa bakende yango, bazwa bakende. Parce que nazomona place bino boza kobimisela makambo nyonso oyo tu awa te. Mbongi aza na ndako na ye na mwasi ne na Esenga azangi biloko na bana. ndako. Aza na ndako na biloko na nga. Soki oza na posa, Petite tozoka sœur, dès le mwana début. suka na biso ye Aza na libala na aza ye. na libala ni nini mpe yango wana evimbi deja, aza na mobali na ye, baza na Naza na ntina te, naza mpe na boti. Nani aza na posa babiloko? Soki ozombele Tozwa kala ntango ya affaire akundamaki. Mais ngai Ngai na posa naza na mpe na boti. boti. Posa na biso toyeba liwa ya mwana, mwana grand frère, bana atikeli nga. C'est comme si bino boza na souci ya mwana koleka ngai motu naboti ye. Mais po ozobouge te, ozoloba eloko moko te. Nakobouge nini? Ngai naza nzambe te, nayebi epai liwa Bon, ewuti te. bonge nga na ke, mais l'essentiel loko nayebisi yo, yo yeba, oyebisa famille no nga na kotambola. Famille na ndeni kaka. Tokotambola biso moko te, tokotambola na bango. Voilà. Na bango elongo. Soki bozala na mbongo ya transport, biso otia mbongo ya Biso transport. tokopesa mbongo. Na biso, na bino Faut totambola toluka biso. nde banzela Biso Nicolas te. tosambelaka, tokota bandako ya Biso nganga. tokɔtaka nganga Eh, te. yo Tokɔtaka nganga te. namona yo na poko oya na Augustine, ndako. telema. Opaleka otika mama kaka ye moko, bapaleka ata bino moko. Totikaka ye moko vraiment. Bango balobi Soki bolingi biloko na bino, bozwi. Botanga mwasi moko tosala eloko moko, totikaka Wana biloko ke, ndenge ata bino moko. makambo na biso yango wana nga na Wana biso tokangi yango. Yebisa soki otinda maloba baleki no bango bazali Bokutana awa. na réunion na bino, bokutana lobi na biso na bino. Biso tozotambola. Oza mpe bandeko mibale ngambe mpe eza likambo eh. Ekoyebana, nayebisi yo boye. Augustine, na yaya na ngai te, misapi na yaya na ngai te, ozoyoka ngai, na yaya na ngai te. Monene wana oye na mbongo ya na biso mpe na ndako ya na biso. Afo abalaka biso, mpo abalaka biso, zuwa nde mpona ye monene. Tokolakisa bino. Bokolakisa biso eloko moko te, yaya, boni boyeko. Grande ezalaka te, bakonyokolo boye te, grande. Okoki kofanda Eh? boyetele boyetele oyo ozala. Augustine moto na sukoli. Otanga biso mabala, mabala, libala pasi oyo. Awa makara wo ndanga maye ba nswa pa ngeke makara wo me ka manda sa kan fitar da me ka me buran an ko wakan kan ga buwa ba da maye ba nswa te na pa je ma duf e dia ban ko ma ko buwa ma bo lo yi yawa lo yi makambo mosusu te, bino moko boyibi makambo ya na famille na bino. Ngai na ya moto nasala kala na ya na experience, bonkoko na ngai moto okoyibisa ngai ke nani moto abomaka bato na famille na bino lama ye mpe naponda ntso ye moto akokaleleka mawa bonkoko na ngai batika nasalaka mabe te, banto nyonso bayibi ngai loko leka awa moto moko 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 akosute eloko yo ya bonkoko. Moto moko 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 akoleka bonkoko na ngai. Oyo aya na likambo ye moko, bino moko mpe bokomona ye. Me awa ngai nazomona ye. Mpo naloba ye moko, aloba ye moko na monoko. Mobali, famille mwasi, famille mobali, bino nyonso loleka. Lobanda loleka. Merci. Loleka ye. Merci. Moko moko alika. Awuti boye aleki boye. Bazonge boye. Kende biso toza na problème te. Mwana mwana na biso tobotaki ye. Mwana wana topesela ye mbongo. Mama na ye bazwa ye ofele te. Il faut toyeba vérité. Leka eloko ya pasi eza. Nicole, ngai nde papa leki na yo. Nzela oyo okei, biso toyebi te. Soki eza nsima na biso, landa biso. Soki eza nsima mama na yo, landa biso. Ngai oyo nazoleka. Eh, ngai naza na likambo te. Soki mpo na ngai namoni ntina na olekela awa te. Mpo bakolo makambo bango oyo. Biso aza mwasi tobalaki ekobala. Soki bozotia tu nazongi na kosote mpe te. Yo nga nzi eloko nini ya mpasi ezali awa. Bango bazoloba soki ndenge wana kosote lisusu te. Bango bakokoma ndenge ati. Kasi bino moto bomemi biso sikoyo ekokoma so ndenge. Nga naza na likambo te. Nayebi te ndenge vie atiki biso. Yo ava oyaki awa, oyebisaki mobali na yo? Nayebisaki ye yaya, problème eza te. Ozobanga nini awa? Nga nabanga nga? Nga nakoki kobanga? Ekoyebana. Nga naza na likambo ya motu te, ngai wana. Naza na likambo ya motu te. Mwana aza mwana biso moko toboti. Tokoki koyebela likambo te. Oyo ayebi likambo akende. Leka petite sœur. Nicole, ngai tata mwasi na yo. Bisika oyo yo okei, biso toyebi yango te. Moto oyo asali yo likambo ya boye Nicole, kotika ye te. Kangama na ye Nicole. Le bemba moto ekolanda. Aleka nga baleki na nga baleki kuna. Mais boleki parce que bino bato bolingaki makambo yango. Ah, mais Toye kasi- bodiscute lisusu awa. Botika nga naleka nga nde mokolo. Ye mpe aleka bino nyonso Ye boleka. aleka mpo na nini? Ye aza leki na nga. Aza na problème na bino. Ya, ya, leka Moto kasi. bolobi bopesela mbongo ezanga. Eh, kende kasi. Ekende kaka. Oyebi eloko moko tokoloba nini? Mayele esili ye. Yaya, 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 olingi nini yango ya na ngai? Yo bandaki kotia. Oh, tika. Toza na likambo awa. Nganga ye moko aloba. Jesus. Akoloba nini yango? Eza ba jeu na bino. Eza ba jeu na bino po bopon. Eh, eza ba jeu na bino. Ba jeu na bino. Ya bino ko? Ya bino. Oh. Nganga. Ba kosali complot na banganga yango ya bino, alesima yango ya kotina bato piège awa. Mama, Eh. vanda. Awa oyali epai na ngai. Ngai nayiba nini? Ngai naya moto nyonso bayibi ngai nasalaka. Ngai naza verité. Naye mpe azobela nzoto naye mpe makasi te. Azobelaka bakisi. Eza likambo kongala te. Eza likambo kongala te. Ozozonga nde soni, soni Soni nini yango na koyoka? Ye nde mwana na ye. Ye nde mwana na ye. Ozolobisa yo bibi. Ah, Oyo oéchoué, biso. oéchoué. Soki ezali mwana normal, mosolo bandenge wana, Aza mwana na ngai te. Makila eza ayebi yo te. Oyoki? Solo kaka soki ozopavili koloba. Malembe nazoyebisa yo, malembe. Nakosimba yo bibi. Okosimba nga na nini yango oyo okosimba nga? Nakotuta yo te, yo ozokosala te. Munene Eh. ezokosa yo bibi. Munene. Bino nyonso bokobima awa, bokima Bosali boma. complot. Nakozwa mpe maboma te. Mabuma, bokozwa mabuma. Bosali complot na nganga na bino bolobaka ye yaya nde moto. Tika mama nini yango yaka eboma mwana ye. Osuki bibi yo na ya. Bino nde bosuki. Bosali nde complot yango ya zero. Nganga na bino, biso mpe tokoluka ya biso. Yo mama. Boluka. Mama, nazoloba na yo, loyewa mpona koswana te, loyewa mpona koluka solution. Tata, yo moto oyela bango, nga bonkoko na ngai ekosaka te. Oyibi ekama yaka na famille na yo, lokende loyokana. Ekama so eya te, ngai na ya na ekama koloba mingi te, me lotia bankoko awa, lokende loni lotala nsima te. Likambo oyo olukeli nga. Nalukeli yo nini? Mais sikoyo mayele esili bino. Nalobi boye, ngai nayebi likambo oyo te, ezala kaka ngai. Bongala lisusu nde. Nalia Bozongala. mwana oyo ya ngai, mais soki Bongala. yango te, bokofutanga cher. Lokola mpe baluki boye, lokola baluki boye, Esi emonani. tosuka mpe awa te. Bino Nani botia bino botuni nganga, te. biso mpe tokoluka biso nganga. Lokola bosali boye, Tata. retour ekozala, nga mpe na kolakisa bino. Omoni kindoki ya yaya. Lotia bokoko. Ah, nayebi. Osolola. Osolola. Okende libanda, nasolola. Lotala nsima te, otali nsima okoti jamba. Papa, nalingaki motu oyo asali likambo oyo, est-ce yo okoki koboma ye te? Ngai awa epai na ngai nabomaka te. Ngai nde nalakisaka moto oyo asali mabe. Soki ye moko amoni ke nzela lokola amonani awa, atiki. Soki atiki te, bino lokende koboma ye epai mosusu, mpo ngai makila banto nadiaka te. Ekila epai ya bonkoko na ngai, batikaki bonkoko oyo balobi kodia makila moto te, kobomi mpe moto te. Oyoki? Okende koboma epai mosusu. Lotia bonkoko awa, obima, okende. Tata, oyi oyibi.